Omoni mindondo eza pasi ya nono na nga. Mwana alingaki ata mokonzi moko tomonana. Ozo comprendre nga? Ata mabele ya pamba eloko te zero. Ozo comprendre? Eza na ndeko moko, ndeko moko na mikili na poto Tresor Souverain alandaki yo na pièce moko bosalaki alobi maman alinga akota na makanisi ya mindondo ndenge nini? Nakota parce que alaki souci na ye chaque fois abandaki koloba. Oyebi pe ya ata ya Cyprienne mais kombo na ngai ye nde apanzi po moto ayebaki kaka batu nionso bayebaki kaka ke kombo na ngai nde mama alinga ke Cyprienne bayeba jamais ye nde moto abimisaki yango ti na ba artiste ba epa ba nzonzinger omoni lelo soki abalaka na bayebi pasi fete ata eza epa na ye mindondo amikotisaka. Ozoyoka ata babengaki etali ke fete ya kuna na okende bana na biso soki lelo baolela mindondo bana biso toboti na ye ezala bo bana poto na bo bazawa wana yaya na bango mindondo alaki na makambo moko oma donc kovanda mpenza ke na motema soki lelo nazolela ye eza te mpo na milakisa moko na gusalongo akufi nga alinga na lelaka ye evandelaki ye na motema mpo atoyebani. Ozo comprendre? Parce que biso Titenge sana akomisa biso bomoko linzaka na mosapi. Biso toyebaki likambo ya songi songi te na groupe salongo. Toyebaki te likambo ya kofingana. Papa Doudou, papa Kwedi aza na to masasi na lobe masasi ya matata bango mibale na mindondo. Ozoyoka? Babandaki kozala kotambola na ndenge ya ya na leki. Mais soki asiliki nayebisi ngai te oyoka telephone. Ndenge nini ozomonana te boye? Ozoyoka? Bobenga nga te bolingo akuna. Ozoyoka hein parce que baza ba leki biso baye kokuta biso na musala na groupe salongo comment tomona bango mabe non mais groupe salongo na minute oyo ndenge eza boye biso toa maman moko tata moko mindondo abotami na groupe salongo mawa na nga na motema nde nini ya nono na nga koyeba oyo nionso tosali bomwana esili na musala oyo ndaku batongi na misu na biso Lupango te, eloko te, voyage ata kota mindele yango batambolaka ndeni na poto eloko te. Tosala nini parce que tosepelisa mokili. Omoni na tango toza boye ba honorer biso na bomoi. En tout cas tomoni penza que mawa eza makasi na kati ya motema parce que ndenge ozo betela biso masolo ozo koka te ozo meme na plateau ozo koka ko se maintenir te mais nazo zongela ndeko Carine sikoyo lelo mindondo aza lisusu te est ce que ba role na ye ezala na mutu pe akoki ko incarner yango po bosalaki pièce moko ya ba bi titre l'homme qu'il faut à la place qu'il faut ekozala facile to pe te parce que tomonaka omoni ata musicien soki aza lisusu te orchestre pe continue groupe salongo lelo baye bakufa bazali bino botikali ezo continue est ce que ekozala kaka bongo to pe ndenge nini? Je soki nalobi ekozala kaka bongo vraiment surtout na ebandeli ekozala pasi kozanga mindondo ezali pasi po nazolo mindondo abandaki kozua moto epa na ye kokoma na rtnc akomaka 7 heures abandi kobenga biso na telephone boya wana asi akomaki te aza na sena ngo ba papier duty na ye asi abumbi boye azozela biso na mosala abandaki kosala vraiment ezali pasi. En tout cas kobundana po toza biso nionso toza ba acteurs ba actrices toyebi que alakisi biso lisusu mayele ebele musala ebele nayebi que tokobundana mais tokobunda kaka tokoka eloko yango oyo mindondo abandaki kosala eza mwa pasi mais tokobunda kaka tozala vraiment à la hauteur et ba memoire na ye na ndenge ke alakisaki biso nzela vraiment tokobundana. Bandeko batali balobi mama Linda olingi obakisa likambo? Te te ezalaki kaka par rapport ya motuna oyo otuni ye. Euh ezali ndenge moko ndenge olobi lelo ke ndenge mindondo akufi mutu mosusu oyo akoki kosala role wana nalobi te ke mutu mosusu akoya kosala akoma mindondo aza te c'est tout comme tozalaki na ebale mondial balobi ke ebale mondial akufi est ce que eza na mutu te non mutu na mutu a creaka personnage na ye personnage ya mindondo mindondo ake na Soki mutu mususu pe akoya akoluka a creer mais akokoma mindondo ako imiter mais akokoka mindondo donc on a perdu tosi to perdre mindondo po azalaki ye oyo akoya akozala su mindondo te. Ye nono elo mona felicite bato poto hein ndenge bazoza ensemble na biso pe to felicite lisusu ba maman hein oyo asungi biso Tozoyoka atiki biso na pasi te ata mama Denise o comprendre. Yango wana nalobi kaka bato nyonso ya poto na remercier bango na bana na biso pe nasengi kimia ezala na matanga ya mindondo. Mindondo akoma lokola pondu ya madesu te oh à gauche à droite te ye aza star il faut balela ye ndenge ba star balelaka tokoyoka ndenge nini rtnc ekoloba ndenge nini pe famille ndenge ekoloba mais tolele na balabala te tolele na place ya honneur. Matondo mingi ndeko, ba ndeko bazui tango penza ya kolanda biso na mozindo penza pamba te emission ezalaki emission speciale, speciale mindondo, speciale groupe ya salongo, speciale theatre de chez nous esika bomesana komona mindondo azali penza ko evoluer na kati mais ebele bakotuna bolobi bolobi mais programme eza ndenge nini? Oui c'est vrai mindondo tokobimisa ye semaine oyo ezali tozoya tokobimisa mindondo bozala kaka branche Na radio television nationale oyo ya bino bokozwa programme penza ya suka suka soki lelo te soit tango mosusu ekozala lobi to après lobi topesa bino penza programme ya suka ya mikolo mais poso ekoya ezali na poso oyo tokobimisa ebembe ya corps nzoto na nzoto ya ndeko na biso Mindondo na na hopital de cinquantenaire nde esika bako expose yango bokoyeba yango kala mingi te na mwa ngonga moke awa tokopesa bino pe na bozindo parce que Masolo penza ya makasi ya kolamba yango ezali na libota na ye, famille na ye, na baninga na ye ya ba artistes et puis na radio television nationale congolaise oyo esika Mindondo a evoluaki na carrière na ye oyo ya na kati na groupe Salongo. Ndeko Jenny liloba suka po to. Liloba suka Nono, tolandi na bokebi banso ndenge baninga, bandeko, ba mama to pe baleki ya Mindondo ndenge batalisi biso lolenge bafandaki na ndeko na bango Mindondo. Oyo azalaki kaka mindondo ya kombo te na makambu pe mais nde balobaka l'artiste ne meurt jamais mindondo azo continuer ko vivre à travers ba oeuvres na ye toko continuer kaka ko vivre na ye ya solo esegeli tolela mindondo na honneur nionso po azali moko ya baye bazalaki penza motuya na groupe salongo pe na monde ya ba artistes comediens mindondo aza mutu munene na kati ya mboka oyo esengeli tolela ye malamu tolela ye na kimia pe na limemia nionso. Matondo mingi ndeko Jenny merci na ba ndeko nionso ndenge mama Linda awuti koloba ba ndeko nionso ya mikili ya poto bino baye bosangani penza maboke maboke pona bolela ndeko na bino mindondo ba artiste ebele bazali kuna tomoni ba ndeko ba Doutshe bazali ba mama Boni baza kuna ba ba bati ba mama Bomengo bolimbisi Nga na na ke poto te nono nga na ke poto te yango wana tozoloba tobeti pe sete que balinga biso pe tango toza nanu na bomoi parce que oyo lelo tokomi kosala to remercier maman olive de tout coeur na oyo nioso ye asali Merci maman. Merci maman. Merci maman. Topesi pe maman Denise lokola atie pe loboko mais tosengi bolinga biso parce que oyo tozosala ezokende na mindondo na se ya mabele etikali te bolinga biso ntango toza na Ok matondo mingi penza mama Boli auti osembola yango lisusu asengi matondo mingi merci na mama Olive Lembe parce que atie maboko na kati na matanga oyo pe na mama Denise Tshisekedi Tshisekedi mama Denise ye pe atie maboko na kati ya matanga ya ndeko na biso Mindondo pe na ba responsable na biso ya radio television nationale oyo batie maboko na bango na kati na ba ndeko mosusu na ba ndeko na biso ya cine mediathèque parce que kotia maboko ezali kaka mosolo te eza na bandeko mosusu batie materiel bandeko mosusu batie makanisi bandeko mosusu batie na biki ba mosusu bakei na losambo neti bandeko na biso ba chef deo ba chef katu ba chef ba chef Josue Amisi ba chef Marquis ba directeur Maseke ba directeur Kabongo na directeur Ngiangi batiki pe te basangani mpona na ba directeur Mukendi basangani mpo na koluka kosunga makambo ya ndeko na biso na delegation syndicale na biso oyo ezali dirige ye mai ya papa na biso Oscar Odia batiki biso te pamba te pa toluka toluka tolela ndeko na biso Mindondo tokunda ye mpenza na honneur. Merci na bandeko Lokito mpo basungaki biso kuna na son na bandeko basungi biso mpe na lumière na bandeko basungi biso mpe na prise de vue Alain Joke mpe Eric basungi biso pamba te topesa bino ma Maye ya kitoko ya mokolo ya lelo merci pe na ba ndeko na biso ya decor directeur Lubangu na baye ya ye nioso tout baye basungi biso pona tovanda malamu boye tosepelisa bino soki bosepeli na emission na biso ya mokolo na lelo mingi mingi na beti sete na ba ndeko na biso ya mikili na poto lokola bolingi bosangana sangana kuna pona kosunga ezali malamu Trésor Souverain bolemba te bosunga ba ndeko oyo botia maboko na bango pour que bango pe ba se retrouver. Awa pe na Kinshasa ba ndeko basangani sangani, botia maboko na kati po masolo yango etambola malamu. Soki osepelaki na emission na biso ya mokolo ya lelo, ezalaki emission speciale Mindondo, speciale ya groupe Salongo, speciale ya theatre de chez nous, oyo yo osepeli na yango liboso olingaka theatre de chez nous, ba mama yango bango oyo. Ba ndeko yango ya groupe ya groupe Salongo bango oyo. Bo honorer bango mpo bazali nanu na bomoi. To bo makomi ezali wana na se, bolemba te na kokomela biso, na kobenga mpe biso, tokoyanola bino na mituna na bino. Tokutani na bino. Mikolo mizali koya, na ba pièces na bino, na matanga te, mais na ba pièces na bino oyo bolingaka ya groupe Salongo Theatre de chez nous oyo bapesaka bino poso nioso tout matondo mingi na ndeko Guylain Bilini chaque mercredi bokozua yango pe rediffusion jeudi. Tokutani na bino na mbala ya sima na ba ndeko Nseka bango surtout ensemble na bino kimia o mabota na bino. Merci.